Voilà. Malouisa a tindelingai audio. Malouisa a tindelinga audio. Alors audio wana nazana besoin mokili mobimba eyo kango. Les abakouk bozwa kit bovanda boyoka audio oyo Malouisa a tindeli tonton Migra. C'est pour la première fois nde na sala la émission nanga. Nazwa audio et outil directement et pas yemoko Malouisa. Quand je dis Malouisa, cela veut dire bino moboyebi. N'expliquez bien le sous Malouisa, il s'agit de qui? Boyebi Malouisa. Maman Minata Tulomba, Maman Yvonne Longomo, Maman Claudine Bokatola, la maman chérie à moi si, et il y a Sylvine Jolie, Malouisa atindelingai audio. En tout cas, boyoka yango. Na monika émission moko boye, na monika audio moko boye côté linga croyant que ndenge batinda ba audio. Na moni directement Malouisa patindi audio. Kakata audio Malouisa lobi nini? Malouisa lobi nini? Ah, makambo ezo comme minene. Bon, je vous salue tous, Binonyo Sobaibolandaka, Miga Malunzi à travers cette chaîne chez Malunzi Mika Studio. Merci na Binonyo so parce que beaucoup pesanga confiance, beaucoup zong selanga confiance wana ya kolandanga. Et puis beaucoup tinda ba audio, beaucoup tinda ba vidéo pour na ezala diffuser na écran na biso témoin parce que tu ebisa bino TV auto somba yango pamba tetina na yango ezali parce que makambo to koloba batu musu ba kolobondire to ko c'est la bon makambo mais à travers cette télé et ko permettre biso nde to benga yango écran témoin ezala wana pona kolakisa ki botala bandeko makamba ko sala S eza na norme ou bien eza vraiment na libanda ya déontologie à télévision. Voilà, quand je dis Malouisa atindelinga audio to koyoka yango mais avant to banda émission na biso ya lelo, j'espère que bozelinga moi 2 jours 3 jours, j'espère que so bokena urgence télévision officielle, la télé d'urgence et skani beaucoup ta deuxième chaîne ya votre tonton Miga Malunzi skani to la bino procès ya ba braqueur. J'espère que beaucoup landango pe attentivement et ça linga bien makas. Tant beaucoup s'abonner na Bellevue télévision pour la kolanda mate ya malam oyo a kopé sa biso bobo sanateke chez Malunzi Miga Studio ils apprennent à tindika musala ya Bellevue télévision en même temps kota la paix mamaka mususu oyo koleka gauche droite et puis donc il y a une urgence télévision officielle la télé d'urgence sikani oyo bokuta tout la rabino simplement nyonso oyo koleka na société congolaise lelo na kata urgence télévision officielle la télé d'urgence toza na étape ya procès ba braqueur o bayaki ko braquer na barumbu procès na bango ezalaki déjà ouvert yango tozalaki wana donc tosukaki na étape o bomoni kuna donc lundi lelo toza dimanche lundi tozala lisusu kuna pona kolanda suite lolenge nini bakokatela makambo mais pour commencer notre émission il y a lelo Ndeto Kolobela toujours Marambo Italie Bellevue Kandi. Nous avons vu Bellevue Kandi encore une fois de plus invité à vernissage, il y a livre. J'espère que Bolanda ont déjà na ba chaîne na baninga tel que t'as dit Ngalapa Yam Siambe Mobali ya moi si na waza koluka ko babongisa libala makomi ko s'attaquer na Bellevue dans la chaîne Yam Siambe en même temps la chaîne ya bande comme suspect au ba accompagnaka Bellevue Kandi mais ce qui m'a beaucoup plus étiqué une maman où ya sala qui témoignage par rapport au théâtre congolais il attend la théâtre congolais mais à partir de Bellevue Kandi il s'est fait que tant que tu as le théâtre directement à Milobela, oh, ma camarade a rendu beau. Tika na la famille, beau, tika na accompagné
cette dame au nom de Belleville parce que à côté il y a Mokili à travers le théâtre. Parce que le théâtre est comme Nzungu ya Buzoba. Et comme Nzungu ya Buzoba. Parce que bêtise, c'est comme Rolata Loko le Kendara dans le monde du théâtre. Mais lélo, il y a des personnes qui ont compris qu'à travers Belleville, sauf que tel théâtre est dans Belleville Télévision, on sentit que le théâtre est à place à Buzoba. Théâtre ezali esika o eza ko éduquer nde batunde boy. C'est ça l'objectif il y a artiste. Artiste bazana pour ko éduquer masse. Donc le to comprendre bato bele ba comment comprendre que té. Tant to ba que théâtre eza place à Buzoba na hôtel en hôtel tika to ke na hôtel ya Belleville ezali ko ke lolenge nini. Voilà, avant to yo ka voice ya Maluiza. Tika na to landa audio oyo ya maman na biso américain comme ça là moi un message par rapport il y a makambo to lobelaka ya théâtre to meka kolanda on voilà donc comme d'habitude et quand témoin ça la tina na yango to awa to kotina vidéo na biso yango yo lecture Windows Media donc voilà, tout ça pendant moi Misu Awa, la fond la grand écran. Bon, mais quand on a un message Oyo, parce que ce message moi me pousse mais ça très fort. Ok. Non. Tous de la montée, là ça retourne à Bissau. Voilà. Mais la liberté de faire ça là, hein, et c'est toujours éducatif et mon travail. On est tous les gens dans le je crois. Mais souvent ils vont finir la vie pour finir. Mais voilà. J'espère que le message aussi botala tiango. Parce qu'on a escopo na baksa moi pipi na mungu ndeka na lingela ko salela yango. Mama lobini, alobi na linga ko tala théâtre te botu na même bana na ngai. Parce que na kasa théâtre to bomona batu ba kolata biloka mikuse. Elo ka malonga ba ko sala ezate. Ba ka koluka mibali yo bikamni o ba ko sala biso na théâtre donc c'est inutile natala. Mais tant qu'on a eu voir mis sur la Belleville TV, na monument à moi je me suis dit en tout cas, na katia vernissage il y a livre oyo, invitation oyo toko et cérémonie toko ça là en 3 mois moi sur la fois ça là. Pourquoi? Parce que elle a remarqué que tant qu'on a mis sur la théâtre, tant bala ba dit c'est que pourquoi mis sur la théâtre moi c'est mon Belleville. Tant ba finga ka aye ko retrouver au même mouton bo finga ka. Nous quand on ça là on ça kitoko bo. À côté ya batu à travers le théâtre voir même yemo kutalobi ah bon nzambe meneza na kati ya théâtre yango. Mais je me pose des questions, est-ce que yemo moi sango azape na bon nzambe? Oui maman, moi je te réponds na place ya Belleville, moi je te réponds que non maman Belleville quand azape na kati ya bon nzambe. Maman Minata Tulomba na invité son akosi maman Yvonne Longomo na invité son akosi. La maman chérie à moi aussi. J'espère que tu as bien et puis na costé na loba sur le Belleville azana kata bonzambe. Siko na ina loba boy. Totali vidéo oyo ba maman ba uti ko bengisi la biso Belleville a participé na cérémonie na bango. Je vais dire quoi? Ba bengisi e pambate. Soto me ko zong sa cassette à vie si mamo kekaka. To zong sa mo laïté parce que ça li kambe uto le rara lobia mo kekaka. Belleville a aussi une invitation. Il y a
honorable Ariane Temvuango. Bellevue a eu invitation, il y a ambassadeur, il y a Ukraine, na ambassadeur, il y a Grande-Bretagne. Tout ça, est-ce que Bellevue ça on a compte matana qui non a quitté la bateau? Non, il y a eu invitation au bazo bengisa pour akende ko participer. Akende ko mona na bango na pona bosenga na bango bazana e besoin. J'espère qu'on s'est fait comprendre. Parce que nous sommes les autres à ma carte, il y a Bellevue. C'est grâce à Moussala Naye. Donc, rien qui n'est pas à travers le théâtre. Ils ont sans audience. En un simple clic, au cas où s'abonner à la chaîne Naye. Et puis, au clic, les sous na mango ngamo ezaka pembe ngwa to benga ngo cloche de notification. Une fois à ce théâtre Naye, il signalait déjà maman la biso que non, maman déjà boitala Bellevue. Asile kotia théâtre sika tango mama akotala akomanke te kotindela migra akomanke te kotindela la maman des garçons Magali Biseko akozanga te kotindela Grâce Malunzi akozanga te kotindela Gisèle Makaya Ndofula ainsi que Aga Ilunga bango pe tango bakozwa notification na baloba otika to mekana kotala eloko nde kwatindeli biso après kotinda yango sango ezokonye toujours kopanzana ndenge nini ekokome pa ambassadeur te ndeni ne koma ba et pas ba député te ndeni e koma la cérémonie neti ya maman na biso oyo te ba sali cérémonie balobi biso il faut kaka Bellevue azala wana. Au contraire donc tu komona skoyo problème mo oyo uti koleka lobi kaka awa yali kambona trophée ba award oyo uti kopelisa moto. To sili ko zongisa ba trophée award likambo wana pamba te parce que pour nanga selon l'analyse nanga nde boloba nanga tonton mi ko sala ngo bien okenda nango bien parce que awa to finga raté. Deuxième édition et Bellevue Award tout le monde directement de konabiso bande konabiso pe il y a SB ba sali pe SB Award. Mais ce que moi j'ai compris dans SB Award, c'est comme si ils allaient qui défiler de mode. Ce n'était pas remise à trophée. Pourquoi j'ai dit ça? Il y a des vidéos où il y a bombé libino, où ils ont ça la preuve que le baquet, bandeko ba ko ça on a compte sa concurrence. Balobi bango ba banda kiango, moko bengaki SB comme Jésus-Christ et puis Bellevue Jean-Baptiste. Boyebi ndenge ko mama na Bible ndenge zalela ka balobaka. Jean-Baptiste abandai ko batsa bato. Donc abandai ko préparer venir à Jésus-Christ. Donc SB ndem tazalaki kolo eloko. Mais je me pose des questions. Kolo eloko ole asala yango na ko primer bandeko, to ba sens ya ba trophée na bango. Lelo so batuni biso Kingandi na Bellevue Award azwaki trophée ni. Nous allons vous expliquer que non, oyo azwaki trophée ya boy, oyo azwaki trophée ya boy. Mais au contraire, il y a batu o balobi que Bellevue alandi bango qui est SB. Vous savez que depuis makam na bango wani banda, si lelo nde nazo ko sala émission oyo, vous comprenez que ils sont là toujours en terre ya kolobela bilamba o balataki botala bana nde balataki botala kingani nda lataki tala ya biso ndenga zalaki voir même bana bakenda voir même kokota baniongo pona kokoluka bilamba ko lata. Or eloko bino o boko kolobela lelo après cérémonie ezaki no boya ko expliquer biso sens ya ba trophée oyo bo pesa ki bato parce que clairement parlant quand je l'ai dit ça pona ko fingate tout le monde ba trophée musu se pesa mi wana ce sont des trophées trophée de récompense. Non, tu as trophée moko boye. Na émission nanga non, il faut natala pardon. Faut natala. J'ai vraiment migra donc
Bon pesi bandeko ba trophée mobo oyo na yebite soki to benga yango trophée nini obile bo pesa ki bato trophée de la honte. Wane zalaki trophée de la honte, trophée consolation. Parce que bana na bino ba parvenir ko étaler bango ko binisa ba buzoba na bango soto na bango ba sala na kati ya société. Pour la vivre vie mo ya lix. Ba publier bango buzobe koti ba lobi ba analyse salami. Ah. Si quand on a fait que tu as été consolé, tu as fait trophée de consolation. Boya ko expliquer biso sans si ba trophée au bopesi bandeko wana parce que son tel pena bien. Bablo muso bopesi bango. Excusez-moi. Ça n'a pas de sens. Bopesi biso bana ba trophée de consolation. Si quand on consolé parce que makambu oya salaki en tout cas bataki sur la toile, c'est quand on consolé. Et puis tant que vous avez trophée, attendez ce paiement à miso. Donc on a ma vidéo. To banda na trophée, il y a moi si oyo. Vous-même vous allez sentir que ils ont un trophée. Ezaki c'est mon moko. To ben en concurrence. OK. Tokiti si. Bari na kam soso bolandi $, parce que initiative na bango to bandaki yango SBO landa babi ba malanda ngulu. Eza un problème que Tolandi mais to gagner. Tolandi mais to gagner. D'accord. Que vous gagnez? Oui, to gagner makasi. Nani? N'a pas comparé qui babi se invité là bango, ni se invité biso. Babi se ba YouTubers na bango, biso ba YouTubers so bima. Avant to bana ba maman. Et pourquoi? Donc quand tu as ba maman té, avant to simba ba maman hein, to té na to bani na ba invité na bango, na ba invité na biso. Ba YouTubers na bango, pourquoi tu sais pas malika na bango hein? Ko niveau na la kitala la wana. Ya. Streaming. Comment on a fait? Donc, on dit ça avec tout. Il faut nous attendre ma baby. Il faut dire ça là. Ya, ma baby. So, il s'en est dingo me kuno mo na. To bin sana na dingo me na SB to bin sana. Azabe? Ya. On a le bon na à cœur ouvert. À cœur ouvert. Ya, on nous a tout tellement ma baby. Tout est non bon, pour on avait nos comparé, c'est pour te gagner. Mais tout ce que nous avons comme un bon, tout on a parti par partie. Bah, nous services sont invités dans le bango. Tu veux inviter dans le bango, pour te comparer dans les campus. Tu veux journaliste dans le bango, pour te comparer dans les campus. Bon, t'es masculin, non, on va dire. Bon, t'es Jérémy. Non, c'est bien. Ça va. Tout est dans le ndambo. So ba bilisi apo zongi singa susodite ba Nakati, c'est juste une partie à l'émission. Nazalanga muto na compagnie ka Belvi Kangi par rapport à Msala nae. Mais na tindi bino bokende ko sillonner émission o na kati chaîne na bango. Bon mona du début à la fin. Balobé le voir même pas trophée. Oyo ba pesi bato. Atuni biso question lobi, est-ce que na okende bien? Te ok mabe. Ok mabe maman. Malika ok mabe. Parce que eloko yo kende la keza remise à trophée, voire même na souligner le romoko. Tu étais parmi bato o basal qui remise à trophée, ba benga ki o babi, zo trophée o remettre pas mon doute. Ce que bato ni trophée pesa ki ezali ya nil, voire même au mono yebi na ote. Trophée o yo remetaki na gagnant na yo. Tam so yebi na ote. Mais tu viens pour nous dire que
tobimisa ba invité na bango tobimisa ba gagnant na biso tobimisa banani to comparer donc pour na yo elamba nde esali cérémonie wana moni place tozoloba na bino ke Abakouk famille Libota il y a une très grande différence. Femme mariée légitimement parce que biso tozalaka quand même na makambango mais tala makambaka kosala biso na télévision nazoya na émission mosusu oyo na komeka ko répondre makambo ya Merdi Lufutu mwasi ya Gingombe na Malika o tsela biso kiti o meki koloba troya wana bozela mwa moke nazoya lokola préparaki des missions nazali na activité belé ba procès wa biso journée mombozo ngana ko bobuka niveau même soki au salaire au reliate au sukoli peto la lisalité mais lokola to sala wana to ba non tika to sala musala malema le dimanche je vais tourner voir même 3 ou 4 émissions femme mariée légitimement makambo ko sala na TV pesala biso ata ba jeune marié ba conseil makambo sala na TV ça tala ebele ke oya ko sala mamba boy parmi bandeko o basalaki remise ya ba trophée yo ba pesaki yo trophée moko o pesa bato trophée na yo oyo pesaki ndeko oyo aganyaki wana c'était sans na ezalaki nini mais ka ko expliquer biso ata nga trophée na ngata na pesaki ezalaki moto aganyaki ezalaki boye ke oya koloba na biso ke bobi misa ba ganya na biso et puis biso to ganyaki ya botala kaka ba invité na biso yanga no moni ba film ya Belleville ezo permettre ke ba ambassadeur ba bengisa ba salisa ba cérémonie na bango net ba vernissage à livre ba bengisa ye ba député ba bengisa ye c'est tout ça c'était tout ça eza grâce ya mosala o azo présenter bato. Est-ce que la makambo boko sala bino bozo aider artiste wana ke liboso sauf que moi le bezate parce que soki alobi boko finge yango koka kolobate biso ya malamu na biso ezaka na sali musala mabe ozavna coup de fil abande ko mususu ta mususu bela ye mokuta omoni ko mona mesuye motema bipo ani miga salibo bosura moko oya biso mikra pona nyo salibo voir même ngamos na salango ndeko mo baleka ni mission lo ba makamobo o na mona mo mabe na bengi na bisi o monte mission na ata toto miga ta na saki on pona boy bon centré Dakar mais le corps a bien besoin les foufous de même mbadi c'est normal bino botala la bino gaki mais il faut talobi awol de yaki tika to kene mankoloba o kene bo dingisa nde artiste na bino au contraire boye sa moto akomela artiste mino ba filmer asa le fort ba filmer etika kabatu amuta vali pena bo atali film alobi film en tout cas je ne sais pas quoi dire film au pena témoignage nango makambo ekomela ngai tolani la deuxième intervention na bango toujours il y a makambo etali award tobo sanate Malouisa tindelinga audio tokoyo kango na émission oyo audio ya Malouisa la kitisi mais na zui deuxième intervention na bango par rapport ya makambo etali trophée il faut expliquer biso sens ya batofo bopesaki bana na bino OK yomba na bino babonga te babimaka kubuka ba bino babimaka kubuka likolo na yango bana bino pe basalaki award soki nini nyo soki award est-ce babimaki boy est-ce que babimaki boy naza salité ko leka Belleville a star mais trop sale ya naza salité ko leka Belleville a star mais kubuka bana ba comment yebise makolo kubuka comment pakola suma uile comme oleka suma kasi makolo ne comme clair makasi makolo ne comme suma futa et comment kongenga et kola ko banga ba finge kubuka ba comment opakole mafuta uile to lambe la kale makolo comme su kongenga voilà
j'espère que bolandi ndeko oya mwasi ya yaka ko sanjole la biso Sila Mams mais bon mon ke award oyo bandeko basalaki c'était juste pour la concurrence moko moi comparaison moko jusque là on a moni mutu moko ate ke aye ta ne na lobaki avant que non boya ko lebisa biso sens ya batofo bozwaki au moins que ils sont toujours dans les banalités alongo wana na bilamba akiti na belle vie aza kubuka aza boyeboy tout ça ce sont les injures mais au-dessus alors mona famille Libota toya osala bêtise wana te o bango basalaka ça fait trop mal de voir une femme ndeko mobwa mwasi qui se présente devant la télé pour banako ya ko finga muninga ni mwasi mais so tali batango mibale entre ye mwana mwasi wana sala bémission mo boka azolia azolia attends les talibino tala concept ya bémission bandeko basalaka atali gauche atali droite il s'est dit que non elle s'est dit que non nana nga ko banda ko accompagner Sila mais tala biloko azomemela Sila est-ce que Sila place ça zo sepela Vincent place zo sepela na bato aboye so bo sepela en tout cas bravo tika bango ba continuer bongo yango wana moni boko boma nzoto na musala mais dans vous êtes toujours nassé belle vie toujours liboso na bino biso pe ba to ko toi ko accompagner belle vie bomona tozo kende toujours liboso chaîne oyo ezara ensemble HD officiel na ko comme ça chez Malunzi Migra Studio pour moninga na ngai Maurice Moshid que je salue aloba la ngalo Migra ça la combo na yo ça comme ça chaîne no combo na yo la commission chez Malunzi Migra Studio na ko accompagner na ngai musala belle vie parce que j'ai senti que non et ça madame so bon continue ba émission on a bana ko sala ngo déjà na Urgence Télévision officielle la télé d'urgence ma deuxième chaîne mais je me suis dit que non té tikana ta oyo et le belle vie na makambo susu o kuna na ta on peut makambo etali société makambo etali social ya ba congolais voilà Vincent là qui peut mener star moko ya monene pour ne pas seulement exploiter combo na ye parce que yo banda ça là ba film na yo na chaîne na yo tant on moni vide moko pour le but etikanga na kota na vidéo ba bilo mususu il faut que le melango tant beaucoup c'est la biso yam soki yam boloba soki manager makamba koloba ezali c'est que to koloba ke non bo sepela halango boloba ke non bandeko oyo basala musala kitoko tika ba finga ka baninga parce que bon baza ba spécialiste ya finga so to tele omona ba fingi bato ebele ba bakuku ba fingi bato ebele yango esala ke ba komele bele ba boyaka ko jouer na kata SB mais lelo quand même temps yo yé au sale effort moko boya au sale effort banda ko zongisa ta moko mibale to continuer l'émission na biso cette fois-ci tokoyoka so ba audio ya ba intervention ya batu simana yango excuse tokoyoka audio ya Maluiza oyo atindelaki biso. Est-ce que c'était une menace envers votre tonton Mika Malunzi ou bien à se plaindre de mission au Mika Salaka ou quoi? Vous allez calme. Tout banda koyoka ba audio. Tokei. Tout banda koyoka ba audio na biso. Le nom c'est voilà. Audio yango yo. Atindelenga audio ya 5 minutes. Toza na audio ya Maluiza. Oya tindeli tonton Mika. Mais avant toyoka audio ya Maluiza, je préfère mieux to banana koyoka audio ya maman Aminata Tulomba base ya Londres oyo bazalaka ensemble avec maman Yvonne Longomo, ya Sylvine Jolie, maman Claudine Bokatola, la maman chérie à moi si. Bino nyonso o boza na Londres na ki bozala ke belé. Botinde ya tonton Mika ba kombo comme ça to vimbisa nanu bazwana nyonso ba koma komi yoka.
tolanda mama Aminata Tulomba oyo atindela biso audio par rapport ya likambo oyo etali kaka ba award oyo sima yango tokoshite na Maluiza tolanda. Voilà. Bonsoir, bonsoir tonton Migra, bonsoir toute la famille Lebota. Bon, on a eu ça la voice oyo kaka ban famille pour na eloko etike ngala ça la voice oyo pour na émission analyse oyo tonton Migra a salaki. Il y a ba trophée ba voisin kaka ndenge biso nous zopesa ba vie na biso na mamutu tutu wana. Voice oyo ndeko na biso partir en Maroc à salaki a petit témoignage na ye na fait ma belle vie maman il faut le faire pour moi. Moi si a koko na bango abunga kena bilanga abunga kaka ndenge wana kaka nde to mona maman étoile abimaki abungaki soki ezalaki prière te nde maman étoile pe amonanaki pe te. Donc nga mpe naza na témoignage moko ya modèle nana koyebisa bino la famille à propos ka film ya Bellevue maman il faut le faire pour moi. Donc nabakisa nano bon totika nano ma moi pipili muke tonton Migra. En tout cas potina topenza ya kofélicité na bafilme azosala en tout cas ezoteya. Merci beaucoup. Nde ka tomonaka ba chroniqueur mosusu baloba soki okali oke église te donc kota na Bellevue TV oteyama na kati ya Bellevue TV apropos bafilme na ye oyo atiaka. Bellevue azoteya mpenza bafilme na ye en tout cas ezokoteya bato mpenza donc bato bazochange eza lokola batémoignage na kati ya bafilme soki otali filme soki bandi kolanda bacomment ya bato bazokoma ozanga to aka motu moko akomi nga na kutana na makambo oyo bien na balabala na biso eloko moko esalama na famille makambo oyo esalama na bafamille na biso. Donc Bellevue mpenza azo édifier peuple de Dieu. Nga oyo nga ezali na famille mobile na nga bango mpe babungisa cousin na bango abunga tili oyo tozoloba tonton Migra azonga te. Donc esali baane ebele amanda présenter examen d'état azalaki na maki abima baka obimisa ye pa chéri na ye abima donc tili oyo toloba boye azonga te abunga baza bada commune ya Kisenzo. Donc nakotanga bakombo te bafamille ya bato donc esalama mpa na famille mobali na nga eza histoire vrai mwana opresente examen d'état na maki azalaki gel chéri na ye kozwa ye babimi azonga te ti lelo donc histoire mpenza esila. Donc Bellevue photo okelaki mpa bafleur na bafilme azokoma Bellevue so akomi filme na titre oyo ye akotia makambo wana mpe yango bomona na kati audio silité na tie moi pause tala esika mama Aminata Tulomba azongisi biso maman il faut le faire pour moi. Il y a des témoignages où ils ont salama par rapport où ils ont pesama par rapport il y a film voilà. Donc c'est-à-dire tant que Bellevue a kokoma ba film na ye c'est comme si azako se référer na likambo boye ou egoya ko salama. Est-ce que bino tant bokoma ba film tant bakomela ko ba film ozwa ba retour à boye pour na relaxaki Nzambe azosala kati ya Bellevue Conti. Natiki bino isu bo continuer kolanda audio ya mama Aminata Tulomba comme ça tokozonga pona ko ya ko yoka audio ya Maluiza. Tokei. Ils ont quoi maman il faut le faire pour moi. Tala maman il faut le faire pour moi. Ezaki nini maman Kalunga na mwana Serge. Donc celui a tes film na ya tes titre bon mon appel titre on a quatre films. Mais surtout que ngambo lokola ya SB bon mon ba titre ba tsaka mususu makambo za na kati za makambo mususu. Donc ils ont bana na tena histoire za na kati na titre ba. Comme si ba tsaka na monga ba titre ba sepe na monga ka ba tia mais et bala na te. Mais tandis que na Bellevue TV, Bellevue so tia titre na bon mon makambo za na kati. Yango pe zo bala na titre. Donc on est ça moi témoignage au pe na part nga la film azokoma donc c'est que Hollandie ba film les cas c'est toujours lokola mariage truqué
mariage traité après film wana bato batala yango après quelque temps boye okutana kamoko ekotaka na YouTube frère na biso dola akutana na kawana ya mariage traité oyo batala film wana bayebi toyokota tosali susu film ya belve komi homicide tomona ndenge esala moto akufi ya plein mariage après toyokoyoka so histoire mo esalami kaka wana tomona ngo na batiktok bareseau sociaux tout ekota. Bon, na kati mwa audio moke ya mama Aminata mpona meko rectifier moi eloko moko boye. Film homicide ezala na batémoignage ebele comme pas possible, mais film homicide nde nayebeli Vini Mutakoma, nde nayebeli Vini Mutakoma yango. Mama Aminata pas ozoseke baza Londres. Gisèle Makando fula namoni famille Libota nyonso baseki totombi babi totombi nga bandi liboma o niobi. Ah, la télé film wana il paraît le but dans tonton promo il paraît Mutakoma yango véritable Poutine de l'écriture. Vini nde toyebeli soki eza yo papa en tout cas félicitations, mais oyo toyebi ya Belvi Kandi Poutine de l'écriture ti lelo ezomonana l'ichronie bolie bien bolie bien makasi bolelaki film continue 2 épisodes depuis 2 épisodes boanko 2 épisodes de côté dans la journée, mais l'espace il y a 24 heures, 100K. Non, famille Libota, vous êtes le meilleur fan. Même la famille Libota et les meilleurs. Et ça, pensa à solo. 2 épisodes pour moi retard, moi fan technique, et côté mère à lobby, papa chez moi avant de lobby. Oh non, t'as pas conseil à papa. Au l'autre, 14e, au l'autre, 14e, boire maman 14-15. Si je ne me trompe pas, Bolimbisa. 14-15, ça fait 13, 14-15. Dans des épisodes. Et puis, il faut que ça pousse dans mamou, dans mams. Il faut que ça montre que tu as les meilleurs fans. 100 ans, n'est-ce pas, ça 48 heures. Donc, ça fait du bien. Toi aussi, ça au deux, maman Aminata Tulomba comme ça. Donc, les cas, na audio, il y a Malouisa. Oyo, beaucoup, zila, na 4 émissions, oyo. Nayebi ke yango nde bozozela nayebi ke yango bozela bozala kinya toyoka ngo audio ya mama Aminata Tulomba. J'espère que tikali kaka 1 minute apamba to 600 comme ça to sauter maman na audio ya Malouisa to yeba nini oyo alobeli tonton na nino moi c'est ma préférée après mariage donc ils ont belé les commentaires donc ils ont barre la personne ils ont ça la mappé donc Belvi Kandi félicitations nzamba pambola ka openza ba film ozo koma soki totali film mo so bimam na nini édition la biso ya Belvi TV Award bimam meilleur film Spiritus batala ngo pe bozonga Belvi TV bonotala Spiritus ba film ezebele mon église biso tomona o passer de l'église azala tout le monde va faire une belle, mon âme n'est pas partie, donc va faire une belle pensa, donc belle va faire film magito, quoi ils ont ça la mappé, pour la film, bon quand témoignage, moi quand la carte va commentaire, bon batala va commentaire, et zalaka, on a pas film moi, pas dans la paix, biso la famille na biso, va voisin na biso, famille moi na ebi makambo et salama donc va voir, à fondre la histoire de, à fondre la terre et ça. Ma révélation divine quand il y a l'obaki nzamba inspira kai ba inspiration divine donc Belvi penza oza nzambe donc ba film nous ko édifier ba tout témoignage wana moi ça na pesa ki ya Maroc wana yonga petit dinga ça la voice ou pour nous pesa pe témoignage ou les kana famille on bal na na film ya ou tout aussi ça ou maman il faut le faire pour moi merci la famille vous allez bien bye bye bye. Maman Aminata Tulomba a participé simplement à un témoignage par rapport à un film de Belvi Ndenzo pour édifier Batou. Parce que l'artiste est éduqué toute une masse à Batou.
Nde Bellevie Azar Osala yango. Félicitations à toi, notre maman Bellevie Kondi, et puis na papa nga na bossa na kaité mon vieux. Pesi langa papa mbote. Papa, merci. Félicitations na encadrement qui toko kopé c'est la biso na Bellevie Kondi. Tout ça tant que Bellevie Azar Osala résultat ya ba invitation par-ci par-là, c'est grâce à Moussalo Azosala. C'est grâce à Moussalo Azosala. Exactement que pour un sentiment, tu as besoin de ça à avoir le quoi bon basal. Au pesi bana ba trophée ni. Au pesi bango nini. Hein? Voilà. Et là bozela ki yango. Maluisa atindeli tonton Migra audio. Tolanda audio oyo na bokebi nyonso toyoka nini oyo Maluisa atindeli tonton Migra na bino. Tonton Migra vandaki tomoni kaka audio moko ekoti ya 6 minutes. Maluisa atindeli tonton Migra. Ah mon Dieu. Navandi kimia pamba te parce que na koka ko bomba audio mais je me suis dit j'ai une famille qui s'appelle famille Libota. Donc quand j'en fais partie de cette famille, je serai obligé bayoka bayeko menacer tonton Migra, bayeko sala boye, bayeko zongisa boye. Si kabandeko bayoka comme ça, tous la solution ya likambo o parce que trop c'est trop. Tolanda audio ya Maluisa. Tokei. Tonton Migra, bonjour. Hein? Ngala famille Bota na France. Nalandaka bémission na bino. Naza abonné pe pa na yo. Merci. Nalandaka bémission nyonso salaka. Merci beaucoup. Donc na koma kotalo mingi po na yebite analyse na yo boza quelques personnes à Bellevue en tout cas. Bravo. Merci beaucoup. Na bémission na bino bosalaka na analyse na bino. Donc eza ya logique. Na ningana lobelo ko moka nalandaki lobby nalandaki émission na yo. Oya makambo ya ba trophée ya si la pesi bato na ye. Donc bango nde baza ona ifu bazalaka na soni. En plus bakoki te bakompara kabiso toza ba mama tolandaka totalaka po kala to banayi kotala bango mibale. Mais toza convaincu mingi na makambo ya Bellevue na ba histoire na ye. Donc je pesa ba conseil moko ya bien toza ba mama biso tolandaka na ba loyengi ti. Merci. Ozolanda ozotala bango mibale. Donc nzamba azoyoka biso na mwatu nyonso batalaka mwana wana Bellevue azosala makambo ya malamu. Malgré bazosalele ba réunion toujours pour na ye mais eza passe. Nzamba kobatela ye toujours biso totiaka na ba mabondeli. Donc bango baza na droit ba comparaka bango na Bellevue te sila na Bellevue baza na rien à voir. Bellevue asalaka mosala na ye kitoko ba histoire na ye kitoko. Bana na ye oyo nyonso bazo jouer. Bato nyonso bazo jouer epai ya Bellevue baza en tout cas ba bon acteur, ba actrice donc nyonso oyo bazo jouer pa na ye. Donc soko taline presque azo encadrer bana wana bien baza ko jouer bien na ba maman oyo bazo jouer pa na ye toujours na respect. Donc et pas si la azan est l'autre côté si la azan a battu te open na ba terre ou ya bien bazo jouer pa ne bazate moko ba collègue na kala moko bazo kende ya mo ba jouer pa na ye bazo tia mo poids to ko ba mazap na ba nini ta plus ba histoire na bango zéro ezan est l'autre mo te ko convaincre bat 0-0-0 donc baza ba tout ba ko ba comparer na Bellevue te ba ko quitter siko ba trophée o ba pesi bana wana eza ba trophée ya nini. Si la soni penda donc nazo comprendre te moi na moi sur eloko ni ezo sala ye. Est-ce que bato bazo jouer wana penza o ba pesi ba trophée nani on peut-être ko ba trophée ya malamu ba pesi ba trophée na ba pesi do ba sala eloko wana tika ba sala na bango ka po ba se pensa bato famille Bota
ezande bato baorganisaka mpona batrophée wana eza te babengaka kaka bato Bellevue asombi batrophée azwi apesi ezaka organisation excusez-nga bon excusez-nga ya ye eloko te bana wana nyonso apesi batrophée eloko basali tomoni yango te tomoni yango te eloko te donc oyo ye asali na ya Bellevue et ça n'a rien à voir et kokani te eloko te donc na mingi mais à la prochaine obenga na otindela yo message musuna suki ka wana mais ba comparer ata eloko te bango na Bellevue ba comparer ata eloko moko te bravo na ba communicateur ya Bellevue presque nyonso soki bino bo répondra po bango ne ba loba mais ba communicateur nyonso ya sila baza tono vide nyonso ata mutu moko aza eloko malonga za te donc makambo na bango nyonso balobaka au contraire tout oyo balobaka eza nango au contraire mais Bellevue toujours nzambe aza na ye mabondeli tosalaka nzambe azali mpo tokolanda eloko eza kopesa bana na biso so batali yango ezopesa bango mayele bon eza lokola Bellevue eza lokola mutu moko ateyaka ko lokola mutu moko ateyaka bon ningi na bafilme ene eza ateyaka soki bana bakoki na église bazolanda te na nini ya Bellevue bakolanda bakoyeba eloko na sala oyo na kosala te oyo eza boye oyo eza boye mais kuna toujours bazocombattre kaka mwana mwasi o Bellevue donc eza passe sila akimisi bafanatique mingi oyo mosusu babandaki kolanda ye liboso batali Bellevue mpe mais sikoyo zéro nani yango akozwa ta na ye aleka vanda ata bafilme nani azosala sila bato ne baya bato ya malonga te mutu malonga te ye mama na bango ana conseil ta koopesa bato oyo ye akambaka wana oyo bayaka kojoue pa na ye ana eloko moko alobelaka bango te po soki ere moko abengaka na bacommunicateur na ye asololaka na bango bien nde nyonso ezalaka te po ye mo nde moto atindaka seke aza na makambo amonaka soki alobi soki ameki koloba peut-être bakoloba makambo batindaka oyo ye atindaka bango lo yango akanga monoko moya aloba eza te donc eza pasi na mawa toana mingi ya koloba mais à la prochaine merci continuer na analyse na yo salaka Bellevue amonaka yo donc amonaka yo mpenza atalaka nini oyo bosalaka. Merci beaucoup. Bino so bosaka na bino bien menga na zwaka mibale o misatu 4 na zwaka bino ba mama BBC na landaka nini na epe kimia ya yo na ba o mususu baza pebe donc presque vous ebele wana en tout cas analyse na bino bosala keza kitoko toza wana pona ko soutenir bino ko liker ko tala ba nini na bino ba analyse na bino po esala bino bien donc ya wana kana za kinzamba pambola bino. Au revoir, à la prochaine. Au revoir, merci beaucoup. Na Maluisa depuis Paris. Maluisa dans la France. Moko, il y a ma maman la biso ya famille Libota. C'est pour cela que je vous avais dit tant Bota la rabiso, bino pe bozar na makamba kolomba. C'est pour cela que na lobaki bozwaka ta na mino ya otindela tonton Miga ba audio soit ba vidéo to diffuser soki vidéo to diffuser ne écran témoin soki kurenza te to ko tsata téléphone boye bomona soki audio to zana retour na biso ya moi radio na biso moke sans oboyo ka keuta bomoni na tie micro likolo nango OK bola skis bolanda malobo bino pe bozala nango besoin koloba siko yo place ovanda yo kanisa ki Maluisa o wapi biso pe tozala Maluisa na biso mazaka na France o azo sala bosoto te o azo sala ba komele ba film mabe eza nango ko etike batu te ba film mobimba ata ba lobela yango te mais batu ne ba pona ko finga batu Maluisa na biso nde ya famille Libota biso to na Maluisa na biso ya bonne qualité azaka na France yeyoti Maluisa yeyoti Maluisa yeyoti Maluisa yo to solane 3 tindelinga audio bi Maluisa alobi tonton Miga
en tout cas diffuser audio na ngai ndenge kaka otikela biso espace na biso to kansema luizo wa mama milata tulomba baza Londres bino nyonso bambote la bino bisiki ezwami bino je vous aime beaucoup nalinga bino trop parce que boyamba tonton Mika na bino belle vie kandi na pesi yo mbote belisiki ezwami yo et puis na lobi peselanga mbote na papu un bon dimanche toute la grande famille Libota même baba cook ou Monique à église te to que na belle vie télévision iskani to okuta mate ya makasi ezakona et surtout les autres dans l'ichronie 15e épisode je crois parce que natalité 15e épisode et puis bomonaki moi crois que to yaki koloba na bino même maman na papu papa alobi na maman alobi kozongisa 14e wana ye mon côté betela bon des épisodes mais ya malamu des épisodes wana un espace il y a 24 heures 100K vous êtes les meilleurs fans du monde. Continuez de vous abonner sur cette chaîne chez Malunzi Mika Studio en même temps Bokenena Urgence Télévision officielle, l'atelier d'urgence. Deuxième chaîne, il y a votre tonton Mika Malunzi. Maman Myriam, na mono tine lenga ba audio belé maintenant na yo kité na koyoka ngolo. Kwa na zo ya lisusu pour émission mususu na yoka comme ça tout ça ba audio na yo parce que yo zalaka analyste maison. Il y a chez Malunzi Mika Studio pour tinde la biso ba audio tango nyoso. Maman Minata tulomba na moni yo pe okomoko analyste maison parce que ba audio zo ya moi trop. Merci beaucoup maman. Maman Yvonne Longomo, so potindi audio ko sala bien. Maman Claudine Bokatola, s'il vous plaît maman. Non no tindelinga audio. Te ka tindelinga ka audio tonton Mika toza bien bino be bozala bien. Mais ya ba analyse tonton Mika zo sala na besoin na yoka yo. Ya Sylvine Jolie na posa na yoka. Audio na yo pe ba yoka pe ya Sylvine Jolie a sali mo intervention. La maman chérie moi si déjà ici au sala mais Nicolas Vandi Singa 3, Nazoka Baudio Naoti. Je vous aime beaucoup. Si Dieu ne revient pas, on se revoit au prochain numéro. Merci.